Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce toujours. Namasolo et Tali Mapangu. Dotolobi, to solo la ka, to benganaka, en tout cas, biso, nakata la personnalité TV, mosala, tina, titi, na lifobo, dotozo silisango, on est là, to tambo la rapo, na bino, to sara mosala, toujours. Bon abino lelo la personnalité TV ezabongo na kati ya ntele racisement na nganda yala esika wapi to ko sala bado couverte ya biloko ya bien na sirobosa la jamais jamais dessine abi zala branché zala connecte ce parti to bandi mosala ndenge kaka ezalaka na kati. Il y a la personnalité TV, ndenge tobi tozali na makadam dans la première position. Toza na position ya liboso na makadam bomoni esika oyo ndenge ezali leli do to bandi mosala na biso esika liboso yango oyo ezali na position ya yambo na makadam. Donc esika o nazali bomoni makadam et puis na sima na ngai nde esika to ye. Donc to kotambola to tambola to kuzana makadam to kokota pe na kati pona kula kisabino bomoni environnement ndenge ezaleli li environnement ndenge ezali bato bazotonga babikote oyo so sali en tout cas sali maison o sali otongi en tout cas na ebute babi awa ato sali alimentation ato sali nini ato sali terrasse eze sika moko ezali principal ezali terrain ya 20 mètres sur 20 yango ebandi na coin ya mur na coin ya mur wana na coin ya mur kuna yango ebandele liwana ezali 20 mètres sur 20 donc yango ekeyi lisusu ekeyi Zotambola, les ali 20 mètres sur 20. Tous Zotambola pour nous la Kisabino, toujours Esika Yango, Zotambola, P E Y juste Kosuka, Awa, Moni, ils en aborno, donc ils ali ti Awa, ils a 20 mètres, ils a 20 mètres sur 20. Donc 20 mètres sur 20, il y a un terrain vide, tout le monde tape, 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 et surtout que les alliés principales, donc tout le monde tape, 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 terrain il y a 20 mètres sur 20. Nami pandi, tout le monde tonga. Nakati batu bazali kotonga ma biso tozali nano na liboso awa to kolakisa bino bomoni video yo tozali vide tozali na juste ba makemba oyo baloni nakati na yango ezali na elo kote nakati na yango ezali na elo kote awa donde tolakisi 20 mètres sur 20 tozati awa kati na yango yango yo Katinengo yango yo ezali ko mesure 20 mètres largeur nango 20 mètres longueur nango pe 20 mètres balobi awa avec 25 000 à discuter babi 25 000 à discuter eza place moko eza principal eza principal ezali na makadam edo eza na makadam eza vraiment na makadam bomoni bino moko na basima na biso ya de borne partout bato bazo somba bato bazo tonga comme il faut comme il faut de tobarara donc elengeza monene basali bazamo ki
bazo lukande basali basala nini baya ko sala mosala elanga ezali ba terrain ezali ebele na kati ya ntelo partout kasi basombi bazali bongo moke bato bafandi bazali mokende tozali ko belela basombi bato bazali na besoin ba terrain en tout cas kozanga te contacter la personnalité TV avec votre humble servante Vinicia femme noire femme africaine elle est là toujours pour vous pour na mosala ti na ti karandenge tolobaka bomoni terrain onyonso oyo ezali na kati ya lopango ezali 20 mètres sur 20 longueur nango eza 20 mètres largeur nango pe ezali 20 mètres moni kuna ba voisin ici ba sombi déjà na mopanzi pe boye ba voisin ba sombi do ba voisin bato ba sombi bato bazali ko kabola ko zwa ba esika yango to bengi bino kara ndenge to mesana ko benga bino to lobi en tout cas bokota bo benga biso bokozala jamais desi bomoni bino moko ezali na prince ezali na principal ezali première place na makadam donc ozara na makadam tangozo kita kaka na mutuka osali nini okomi mbala moko donc yango yo bomoni ba voisin de bazali kotonga bazotonga donc biso tozo benga bino toujours bozala branché ko le scotch connecté na la personnalité TV bo benga biso bo ya kosolola babi 20 mètres sur 20 terrain oyo ezali na position ya liboso na makada maye batiye 25 000 à discuter babi ezali kambo ya lisolo ya mosombi na moteki benga biso on est ensemble y a pas de souci. Toujours continuer toujours awa tozali na deuxième position na makadam toza na deuxième position donc ebandi esika mer oyo et bandi dans environnement yango wana bomona oya liboso ezali na première position ya mibale ezali na deuxième position donc soko kiti na yo na mutuka okomi mbala moko mais ça n'ango ba place morote ya rubunga ya rokota boye ya rozongisa boete donc ndenge kozo kitana makadama environnement yango wana ndenge kozo kitana makadama ndenge pe mbala moko zo sa nini ozali kokoma esika oyo toye balobi awa na deuxième position donc place à liboso babi 20 mètres sur 20 yango eza na première position eza na 25 000 à discuter maintenant place oyo ezali 10 mètres sur 50 donc 10 mètres sur 50 ah on a 10 mètres sur 50 eza rara même prix 25 000 na donc 25 000 toujours à discuter ah ezali na deuxième position na makadam 10 mètres yango ebandi esika oyo mire o ezali yango esika mire o ebandi donc awa yango ezali limite tozo tambola limite naye azali boye wana esika mire ezali donc tozo tambola toko mesika limite ezali kumiska limite ezali malobi azali 10 mètres aye kusuka ti na mir oyo lisusu bomoni sukeli na mir o bomoni wana donc azali 10 mètres e bongo na mulai na ebuye nde azali ko mesure 54 mètres d'autres zokuma pe ti esika ye a soukeli donc ezali 10 mètres sur 54 mètres tozo pousana po tokuma no momoni ndenge ezaleleli eza terrain vide
ils ont vraiment vite. Toujours comme Babi, ils allaient 54, 10 mètres sur 54 mètres. 10 mètres sur 54 mètres, Babi et Azali, même après que Oyoana, Bumunaki Zaki, na position, Yaliboso, il y a 20 mètres sur 20. Donc, il y a le col Azali, na position, Yaliboso, Yangoana, Batiye, na 20 mètres sur 20. Yango batiye na 25 000 à discuter. Bumone sika oyo ye azalaki. Donc awa ezali na deuxième position. Maintenant awa wande zali ko mesure 10 mètres sur 54. Rien n'empêche bakabola yango pe ne na deux parties ebima 10 mètres sur 27, 10 mètres sur 27. Ma balobi, mobimba na enyo so 10 mètres sur 54. Bazali kote kaye, bazali kubandaye 25 000. 25 000 toujours à discuter. Babi 25 000 toujours à discuter. Donc, tout ça na kati ya nganda ya la, tout ça. Nakati yanganda yala loto zotambula bomoni za li terrain eza terrain vide za terrain moro ya mulai za terrain moro ya mulai donc azali ko mesure 10 mètres sur 54 ka ndenge to ebisara na bino to baraboza na branché boza la colle boza la scotche na chaîne abino bolingara mingi la personnalité TV donc tozana bino ensemble. Tous en abino ensemble, bisous tous ces labino mosala. En tout cas, tous en abino ensemble, tous os et labino toujours boya kobeta. Ma solo kandenge zalaka, kandenge tu bisar en abino. Benga na numéro ezali affiché na bas écran na yo soko bengi. Oko zwa biso na facilité oko kutana na ba commissioner en tout cas ba roko miso ti na ti ti na katentele ne sika oyo moni na ba terrain oyo moni ya bien ozali tout près na makadam karandenge bozali komona ba voisins bazo tonga donc partout bazo tonga ne koma na ngoka na kata Kinshasa osombi otongi obongisi bomona bino moko ba clôture ya minene nenge zo salema banda kupe ya minene ezali ko continuer toujours ko tongama donc tozo benga bino na kata la personnalité TV en tout cas bozala branché bozala ensemble na biso ndenge to sala kaka na bino tolobi benga biso biso tozala wana toujours pona bino pona sala bino mosala toujours na kati ya la personnalité TV donc bomoni bino moko ndenge zaleleli balobi 10 mètres sur 54 mètres 10 sur 54 mètres ils ont tellement moulaï bomoni pe voisin na ngambo kuna bomoni nda ko pe ya bien zotonga ma bomoni pe ba clôture zo salema misusu bazo sa pe ba mise en valeur. Donc atonga mwandako apesa valeur na kati ya lupango na ye nde yango eko sukela biso awa nde epesi 54 mètres. Donc tolobi benga biso en tout cas toza disponible pona kosela bino mosala kitoko ndenge tomesana sala ndenge to sala katuka biso toza wana toujours pona bino. Donc tozo benga bino toujours toza na bosenga na bino babiawa ezali na tsele précisément na nganda yala benga biso on est ensemble. Merci ya trop na bandeko balandi ya la personnalité TV ezala kibongo chaîne bino obolingaka mingi la personnalité TV avec votre humble servante Vinicia femme noire femme africaine pièce contre pièce na masolo ya mapangu to beta kibongo masolo na kati ya nganda yala nganda yala bomoni bino moko ndenge ba biloko ezali bomoni o ezali na principal donc na première position na makadam bomoni pe oyo ezali na kati yango to senga na bino
vous allez toujours brancher Koleskocho. Na reste ya programme la personnalité TV. Merci na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu Arlette Matoko Liswa Nzambe ba diva wesudia givwa mama Boko Bank na kata London City bango bazali ba membre soutien ya la personnalité TV. En tout cas donc ba merci ya trop na binoni on so vraiment tinati toroko ba toujours kopé sarabino ba merci toko ba toujours koromexie bino merci na mama Doris Lema fumu na gaze ya la personnalité TV mère patronne ya la personnalité TV. En tout cas ba merci ya trop na lolenge ozali komema toujours chaîne ezokende toujours malamu merci na ingénieur Israël Noso Pro azalaki na sima caméra pon rozula bino imonge ya mokona lelo obomoni na kati ya nganda yala na kati ya nganda yala. En tout cas biso na bino tozoko ba musala ti na ti donc yo lo fundunga no lendo me biso musala tozoko ba toujours biso toza toujours likolo kande na lo baratango bino bozo kitana ngomba biso tosa nini tozo mata toujours ngana bino tomonani na mikolo ezali koya.